Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kulanda chaîne na biso ya www.zumel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ozali lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zumel1000.com mpona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zumel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso mpo ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso mpo ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zumel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino baibomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kotalisa bino basango oyo tobombelaki bino mokolo ya lelo bandeko. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo tokolobela bino na oyo etali bato oyo bazali ko distraire ba peuple congolais na ba masolo na bango oyo tokoki koloba ba masolo oyo ezali ezanga vie. Ba masolo oyo ezali ata na motu ya moko te. Oyo ekopesa pe eloko te mpona mboka na biso. Bandiko babolingo ifo koyeba yango ete balobaka na mokili oyo tango yo ozali mosali na Nzambe okomi esika bato bazali mosali na Nzambe ayebaka ndenge nini ya kopesa kimia. Soki omoni mosali na Nzambe akomi kopelisa moto mpona ete bato bapanzana, bato babunda, bato baswana, kopesa meme maloba na oyo etali liwa bandeko, sans plus tarder azali mosali na Nzambe te, azali mosali ya Belzebul. Bandeko babolingo biso tokozala prêt vraiment tozali direct na makambo oyo tozali komona pe toyebi ete oyo tozali koloba ezali vrai. Moto akoki kocontredire biso yango te po ete toyebi ete basali na Nzambe ebele ya bacomédien bakoma, baaventurier ebele bakoma bandeko. Lelo basali na Nzambe ebele ya bakasayen oyo bazalaki kobomba bilongi na bango ya ndenge ya bosolo nsima ya Bible oyo babandaki kokosa bango nde basali na Nzambe lelo bamibimisi. Bandeko babolingo lelo soki tozali kolobela mingi na moto oyo bazali kobenga soi-disant, tolobi malamu soi-disant Bishop Chiatumba. Bandeko tata oyo azali na molimo ya Belzebul azali akoki kozanga pe kindoki te ndenge bozali komona ye. Biso tozali ngai nazali koloba yango mama Rosalie, akoki kozanga kindoki te tata oyo. Bandeko koma yo mosali na Nzambe mobimba soi-disant bishop mpona yo soki moto azali na mboka azali koloba malamu mpona mboka, azali koloba malamu mpona bakonzi ya mboka, il faut maudire ye obanda koloba n'importe quoi. Bandeko babolingo na koyebisa bino eloko moko, il faut yeba yango ete baaventure ekomi mingi kati na biso bakongolais. Baaventure ekomi mingi. To remercier ndeko moko akomeli biso alobi ete Bishop Chiatumba wana bozali komona bandeko azali bishop moko akendaka na Congo asentaka mwana moko ya mwasi ya 18 ans. Tango asente mwana wana mwasi ya 18 ans
si na mwana mwasi wana etant que bishop na lokumo nga nazali na yango okoki kobota te bandeko akenda alongolisa mwana wana zemi bo boyebisa biso bishop oyo azali kolongola zemi balobi ete na mokili oyo moto aboma te me aboma molimo ya moto molimo ya mwana oyo aye nano na mokili te oyo ntango mosusu nzambe alingaki asala ye azala ntango mosusu moto monene bandeko kaka na bisimbasimba lokolo moni ndenge nzambe apinisaki ye akei kosala ekobo wana na kobombana mwana mwasi oyo na tombe enceinte me tozali kozela ndeko wana alobaki ya kopesa biso baprécision malamu ya masolo yango tokobeta yango mpona tobimisa chatumba oyo polele oyo azali komona ete ye nde azali mosali na nzambe ya solosolo ye azali kokanisa ete biso bakongole tozali bazoba bangoto bobo na bamasolo azali kotala mpona yebisa bino ete azali na molimo ya mbindo yoka bamaloba azali koloba ete nazali koloba makambo oyo na nguya molimo ya adina bala bandeko depuis quand nzambe akoma adina bala azalaki mosali na nzambe me ndenge nini ye akomi lisusu koloba ete azali koloba makambo na nguya molimo ya adina bala bino bolingi kozwa bato neti bazoba bandeko tokeba na bapaster oyo ya baluba bapaster oyo ya baluba mikolo basali front commun ya kosala makasi ya kolinga ndenge nini ya kotelemisa bato po ete ndeko na bango Tshisekedi wa mulumba ndenge asili kozanga bokonzi bazali kosala nyonso mpo nini bavandisa ye na kiti ya bokonzi me bozali koboma nzoto ya pamba yo paster soki soi-disant bishop Chatumba yo ozali kokanela Deniles yo kanisi ata ndenge ozali kokanela Deniles yo kanisi Deniles nsima na ye azali mpe na bato te oke lelo soki ndenge bozali kotelema na bato mpe bakotelema contre bino yo kanisi lelo ozali kotelemela Koffi Olomide yo kanisi soki yo lelo otelemeli Koffi Olomide ozali koluka liwa ya Koffi Olomide yo kanisi soki obomi Koffi Olomide lelo Koffi Olomide azali na bato te na nsima na ye oyo bakotelemela bino apres yo lelo ozali koloba ete mpo na Werason ke soki Werason babongwani te bokosala bokoboma Werason yo kanisi soki yo obomi Werason yo mpenza okosala lisusu mosala na yo ya kibishop tala na kosenga na yo tato yo il faut oyeba makambo nini ozali koloba babiloko nyonso tu tozali bazoba te toyebi ete bozali kosala boye po ete ndeko na bino Tshisekedi ya mulumba muluba yango na bozali koboma nzoto ntango Jean-Pierre Bemba amankaka ntango azangaka na 2006 namoni esika yo Chatumba otelemaka te mpo kata bilambo oloba ete bayibi biso baelektio namoni esika osalaka yango te po ete na ntango Jean-Pierre Bemba babanda koloba deja ke barwande bazwi mboka na biso me natikalaki komona esika osali yango te ntango Tshebe akufaki o Tshebe ya lelo oza kofungola monoko lokola ngubu tango Tshebe akufaki namoni esika oyaki te ozalaki koganga mpona koloba ete Tshebe akufi boyeboye na kata bilamba bakongole botelema namoni esika osalaki yango te tango Armand Tungula akufaki tomoni esika ye osalaki bageste ozoa kosala lelo te me ozali kosala yango mpo omoni ete lelo Tshisekedi aza na bokonzi te akomi lelo président oyo kutu bato mosusu bazali kopesa ye mwa lokumba olobake président ya limete te président ya ndako na ye po ete soki otamboli na limete wana nyonso tu bato kutu baza koloba ete toza kokama kutu pere yango tozomona ondire mutu na ye ezosala lisusu bien te yango namoni Chatumba aza kotoka aza kobimisa motoki bandeko ngai nakoyebisa bino ete boyeba yango lelo ngai mama Rosalie azali koloba tata oyo Chatumba azali na milimo ya mabe mpe nazali koloba yango bato nyonso to bakendeke na lingomba na ye bazali kaka suye na milimo ya mabe azali na molimo ya bonzambe te tata oyo tala moto mobimba mpo na ye yamonaka kaka ye aleki bato nyonso ezali neti likambo oyo nayebisaki bino mikolo eleki oyo nalobaki ete ezalaki na moto moko bo abandaki kobondela moto wana bandi kobondela lobi nzambe
tala ngai nazali moto ya malamu napesaka mabonza nazali lokola bato wana te tala ngai nasalaka boye après asilisi alobi amen mosusu aye agunzami alobi ete nzambe na ngai tala ete ngai nazali moto ya masumu na ye epai na yo nakoki kutu kotombola elongi na ngai te na likolo na tie yango na se po ete masumu na ngai eleki yokela ngai mawa pesa ngai molimo oyo ndenge nini nakoki kobanda kolimbisa baninga longola ngai mabe oyo nazali na yango mais jésus ayaki kotuna na suka alobi na bato mibale nani apesi losambo ya kitoko balobaki ete moto oyo andimaki mabe na ye oyo alobaki ete azali moto ya masumu mais botala Tchatumba oyo ye azali komibimisa neti ye nde azali juste koleka bapaster nyonso ya Congo. Tokozonga pe nano lisusu moke mpona kokondane lisusu moke kosilikela surtout évêque Mukuna. Soki tolobi boye mpona nini évêque Mukuna ye moko akei komi simba poto na maboko pour rien parce que nayebi te ke évêque Mukuna ntango ayaka na liboso na poto langage na ye oyo azalaka na yango ezalaki langage moko oyo mpenza atenaki langage moko ya bien oyo esalaka ete évêque Mukuna bato barespecte ye. Mais nayebi te soki satana nini akendaki kokotela ye évêque Mukuna ntango azalaki koloba na bato ete moto akota na nini na makambo ya pouvoir te tokoyamba nani politicien moko te mais nazalaki na ide te nzoka nde ye moko azalaki na baide mpona kose prepare chemin na ye po ete ye mpe azalaki kolinga kosala ete akoma politicien wana ezali kaka babiloko oyo ndenge tozali koyokayoka paraît-il nani évêque Mukuna ayaki na poto awa po ete aprepare bacombatant po ete azwa confiance ya bacombatant po alingaki asala ete abima politicien abande koprepare déjà terrain mais tala sikoyo eloko basali ye wana ezali mpenza réponse oyo nzambe apesi ye olia tikala kaka na chemin na ye esika azalaki aye komikotisa na makambo ya bozoba yo olobaki na bacombatant déjà mokolo ya liboso ntango oyaki olobaki ete yo ozali un vrai combattant po ete ozali kocombattre kuna na terrain mais tala contradiction évêque Mukuna asalaki aye na poto azali koyebisa bacombattant ke balingaki babomanga siko mpenza nakomi combattant ben évêque Mukuna yo olobi te olobaki déjà ke ozalaka combattant ozali combattant oyo bundaka kuna na poto bundaka kuna na terrain na Kinshasa opesaki bango même exemple de bandeli tolobaki même ke non ozali mpenza na raison na babiloko ozali koloba mais sikoyo tokamwe oye na poto oyo balingi babomanga sikoyo ndenge ezali wana na komi combattant sikoyo bacombattant yango oyo ya liboso ezalaki combattant ya nini ozali kobunda na terrain sikoyo oye alobi ke okomi combattant omoni esika bamonaki ete ozali mpe sérieux te yango nomoni tage basalaki yo na poto basali neti bayambi yo balakisi yo minu ntango ozwi avion okei babengi déjà bato Afrique du Sud balobi boyamba ye kuna aza koya omoni ndenge basambwisi yo paster soki évêque kozwa passeport na yo kolakisa yango omoni ndenge bahumilie yo ntango yango yo moko évêque Mukuna kota na chambre tuna nzambe eloko oyo nalingaki nasala ezalaki yango to yango te po ete nzambe nde apesi yo réponse. Alors tozongi siko na makambo ya soi-disant bishop Tchatumba bandeko tozali koyebisa bino ya solo lito ekomi lisusu liti ya mboka te ekomi nde liti ya bakasayen ekomi nde liti ya baluba bandeko ezala kuna na Canada okomona baluba nyonso batelemi mpona nini Tshisekedi mais bandeko ntango Jean-Pierre Bemba aratanga baélection na ye namoni esika Tchatumba atelemaka te ntango akuti mokolo bakangaka Jean-Pierre Bemba bamemi ye na CPI namoni esika Tchatumba kataka bilamba te mais lokola ezali likambo ya bakasayen ya Tshisekedi botala ndenge azali koya kosalela bato bacomédie donc na makambo ya Kongo ekomi ndenge nini soki ngai nazali na point de vue na ngai nakomi kooblige bato nyonso tu balanda kaka oyo ngai nazali kolinga bato nyonso tu bakomi kaka bongo ekomi neti eloko moko obligatoire soki moto azali kolinga Tshisekedi ali il faut kooblige na bato nyonso tu kaka balinga kaka Tshisekedi non ezali bongo te lelo paster Tchatumba oyo azali koloba azali kofungola monoko
chatuba oyo tango ozali komona kaka babiloko azali kosala eza kolekisa kaka aza na ye aventurier comédien aza kolekisa ta na ye pour rien na kozonga lisusu moke mpona ndeko mwasi oyo journaliste na nkombo ya Mama Lise alobi ete babomi ndeko na ngai azalaki changeur babeti ye masasi akufi nano beloko te mpona nini bolingaka mpe aire moko komonopolize bamakambo mosusu te na kati ya bamasolo ya mboka Congo. Mama Lise biso tozali kotuna yo nani yango oyo ndeko na ye akufaki na Congo oyo amoni ete ubi autorité moko ya Congo lobi ete koloba te kosala boye te soki ndeko na ye akufi nani yango apekisi yo lela nani yango apekisi yo loba ezali droit na yo botika aire moko mpe kokosa bamakambo mosusu koloba kaka bamakambo mpona kosala bato plaisir. Mais Mama Lise soki ozali mama ya mayele vanda kanisa banda komituna lelo soki baambiscade nyonso to ezali koizala na kuna na Congo oyo lelo ezali kozalaka bato bazali kokufa banani bazali koprovoke yango c'est pas que bato ya IDPS c'est pas que bana oyo Tshisekedi azali koencadre comme bakulu na bango nde bazali kosala badésordre. Alors mpona nini bokobanda nanu koteya bato bazali kosala badésordre te nakopesa exemple moko ezali neti bandeko okei na zo ntango okomi na zo okomi na secteur ya balion okomona esika batia limite ke bato bakoki kotelema mpona kotalaka lion na kati yo sikoyo mpona kolakisa ete yo ozali elombo olingi oprovoke lion okamati omati na bamabende okoki kokota ti na enclos ya lion yebisa ngai Mama Lise lion akotika yo mpo alobi ete non moto azali na besoin mpenza amona ngai lion banini akotika yo to lion akosasa yo ezali mpe ndenge moko ndenge bato oyo bazali kosala bayebi yango malamu ke ezali très dangereux kokende koprovoke sika oyo bango bakokokoma okomona bazali kokende meme ti na balie mosusu koprovoke bamakambo kobeta bato bino bozali koloba bango babomaki bato ya palu awa boyoki ete balobi likambo bozali komona bacriminalité nini bango bazali kosala. Mama Lise yo ozali wana combien de fois combattant bano ya kuluna o Tshisekedi azali ko encadrer o bazali l'Afrique du Sud combien de fois basi babeti bato na Afrique du Sud to mona yango na babilili baza ko enlever bato ko mema bango o ezali interdit contre la loi. Est-ce que Mama Lise yo so lobela yango pona nini soki bomoni mabe ya ba combattant bokoka ko lobela yango te soki bomoni kako ya pouvoir wana nde bokomi koloba yango kobanga yango pe bokomi na niveau ya kobanga boeti wapi bokomi na niveau ya kobanga boeti wapi Congolais komi kaka soki balobi ba combattant neti masube bima na bilamba bomoni ndenge boza komi boma bino moko sanke bomi yeba boza komi longola ba respect na nzoto combattant zali moto azali lokola mwana ya kuluna azali kutu moto bokoki kopesa etante pasteur oyo soki soi-disant bishop c'est un escroc tout à fait ezali komonana na bamaloba na ye azali koloba bandeko tala eloko moko ekoloba alobi nini ke nani Joseph Kabila azalaki na ndako epana nani mama Laure Mbongo akendeki kozwa mwasi moko na ndako na ye ake kobenga mwasi na alobi ete présidente mama Olive Lembe azali na besoin ete moto akende kokanga ye suki mama Laure Mbongo azwi mama wana akamati akei na ye ntango akomi kuna le après moment donné Joseph Kabila ye apesi bato mbote na Swahili après mama nalobi ete papa nga nalobaka Swahili te ye nani Joseph Kabila bimisi monduki abeti na mama wana pa bomi ye bandeko tango toye kosolola na bascorpion noir na biso bascorpion noir ya France bayebisi biso bo balobi bandeko
bapesi biso nouvelle balobi bolanda histoire wana te ezali makambo ya lokuta balobi basi bamontaki histoire wana mpe basali ndenge nini babengaki famille ya bato moko bazali bakomba ta bazalaka kuna na Congo bayebisi bango histoire yango ndenge ezali balobi soki ntango mosusu bato batuni awa babengi bino kuna bino ifo boloba ete ndenge ezali wana ezali ya solo po ete azalaki moto na biso donc basi bapreparaki makambo nyonso mpona nini kokosa boye alors oyo azali komibenga Chiatumba alobi ete ye nde azali bishop botika koyokisa nzambe soni bandeko babolingo na ntango oyo natiki nano ngonga moke po ete tolanda ndenge nini bishop oyo soi-disant bishop oyo bamikomisi bishop bandeko baluba bazali kozwa kaka batitre o bishop o archibishop bamakambo kaka ya minene baluba na baluba yango na omoni ete batelemi mpo nini bazali koluka Tshisekedi azwa bokonzi mpo ete bakende kopesa bango baterrain batonga baeglise tala ndenge bazali koboma nzoto bango bazali kokanisa tozali bazoba na bakombo ya banzambe bazali koya kokosa nzambe ya dina bala nzambe ya dina bala bino bokozali kozwa bato neti bazoba ye tata oyo koki kotoka koki koganga tala malédiction na yo ozali koadresse na bato ko nazali koloba yango ezali sans effet parce que ozali tout d'abord un comédien soki okokende mpe ya bato bapesaka bakisi banganga na yo mpo na yango na ozali kolanse malédiction ngai nazali koloba yango mama ozali malédiction na yo ezali sans effet mpe makelele ozali kosala ekosila bato mpe bakocomprendre te ndenge nini makelele na yo ekosila wana na promettre oyo yango mpo ete ngai nazali koloba nayebi ete nazali na molimo na nzambe me yo ozali na molimo ya Belzebul ozali moto oyo ozali ye na milimo mabe mpo ete obebisa mboka na biso Congo me okoresir te papa Botamba tiela biso baimage tolanda ndenge nini tata oyo azali koloba bamakambo azali komona neti biso tozali bazoba bangoto bobo azali kokanisa ete oyo ye azali koloba biso mpe tozali kokwara ke nzambe nde moto azali kotinda ye molimo ya mbindo oyo azali na yango azali kopakola bato na nzoto ye azali kokanisa ete azali mosali na nzambe wapi sala kaka liti na yo ndenge ozali koboma nzoto mpo ete ndeko na yo moluba azwa pouvoir wana tosi toyebi yango me kosakana te tika kopakola bato babuzoba oyo ozali kosala lokola na chaîne ya Kazarema nde bazwi occasion bazali koyamba yo yango na bazali kotikela yo lobaka babozoba ya boye na makambo ya lokuta ezali komonana azali koloba mpe mosali ya nzambe yo mosali ya nzambe tozali kozela ndeko oyo aprometaki biso akopesa biso nouvelle mpona koyebisa biso ndenge nini okendaki olongolisaki mwana wa mwasi wana zemi mokolo okendaki na Kinshasa osentaki ye tokosala tu ndeko natindela biso suite ya masolo wana mpe tokobeta yango yo ozali juste me ndenge nini okomi kolongolisaka bana ya bato bazemi kuna na Congo soi-disant un bishop bamiyibi ya pamba bazali kolinga kodistraire bapeuple congolais papa Botamba tiela biso baimage totala lokuta ya tata oyo baluba batelemi mpona nini lokola ndeko na bango Tshisekedi lokola ezalaki na ntango ya Jean-Pierre Bemba batelemaka boye te mpona nini bango bazali kozwa bato lokola bazoba baimage s'il vous plaît papa Botamba oh lelo lor mbongo yo lor mbongo tosumi bakasete na yo oyembisi biso oyi koso mwana mukakende kokanga mwasi akabila suki kabila bomiye puisque alobi lingala. Merci beaucoup Bishop, mais on dit quand même qu'on soulever le roman important et puis qu'on choquer aussi les chrétiens et belé et puis pas seulement les chrétiens parce que on dit autant à combat sur leur bon. Ma fille on est indigné. Est-ce que ça m'a solo? Makamo solo. Le roman a joué dans quartier. Une pauvre fille à Kangarasuki. Oh, maman Olive, azana posa bakangesuki. Azumwa na batu. Ake bakangesuki. Mwana azokanga suki. Kabila ye na ndako. Apesi batu mbote na Swahili. Mwana bia papa, ngani lobaka na Swahili te. Kabila azu munduki na ye. Abetu mwana masasi ta. Po alobi lingala. Bazu babwaki bembe na ibale. Ah! Mais les solos n'est bimine. Papa, nous allons partout, Bendik bakomi partout, même nanda kwa Kabila. Bendik bakomi, nanda kwa Kabila. Kabila ko comprendre te. Nakolo bakolo musali na nzambe.
bandeko babolingo na banzi ete bino moko bouti kolanda ndenge nini oyo balokuta moko oyo ke babengaka yango to yebisi mwana ya moke ya 5 ans jamais akoki kondima yo bandeko ata kutu balobi ete président Joseph Kabila azali na liboma. Est-ce que bozali komona lisolo ezali ko tenir debout? Mais Dieu merci ba Scorpion Noir na biso babengi balobi ete ezalaki une histoire bien organisée oyo bazwi famille moko ya bato moko bazana na Kinshasa famille kaka ya bato ya ba combattant bayebisi bango balobi ete bino bokozala neti référence biso tokozala ete soki tobeti histoire wana tobengi bino kuna bino ifo bondimaka bolobaka ete ezali bongo bato ya France bapesi biso mopepe yango ndenge bamakambo yango emontaki bandeko toyebisaka bino ete service secret na biso ya ba Scorpion Noir bazali makasi. Pasteur Chatumba oyo soki soi-disant Élisée Chatumba azali koyeba te ndenge ezali wana na minute oyo azali moto oyo azali nde komikosa ayebi teke toyebi mpe bamakambo ebele mpo na ye mais tozali kozela ete bato wana baconstitue dossier ya bamasolo na ye akomona tokobimisa yango polele yo mona moto nini yo azali komibenga moto ya nzambe soi-disant bishop ya koya kaka liboso ya nini mpona kobanda korelate bahistoire ya baninga na ye bapaster mpona koloba bamabe na bango ye nde azali juste tata Chatumba boniko soki Tshisekedi aprometaki yo mabele na Congo soki azwi bokonzi yango na nde eloko ozali kobomela nzoto na bamalédiction na yo ezali ata na ntina te yo kanisi malédiction yo oza koloba ekozwa nani ekozwa nani na kolinga lisusu naloba likambo moko ndeko na biso journaliste maman sœur Lise alobi boye alobi ete tango Noé abandaka kotonga nani masuwa tango abandaka kotonga kende kotonga yango likolo ya ngomba pe bato bamonaki yo ndenge moto ya liboma ndenge nini moto azali kotonga basuwa likolo ya ngomba. Oui, ozali na raison. Noa tongaka masuwa likolo ya ngomba pe bato bakritikaka ye ozali na raison. Mais tomonaka te ke sika Noa azali kotonga masuwa mbala moko bandi ko kritike bato oyo baboyaki volonté na ye oyo balobaki ete non tokokota na biso na masuwa ta bandi koloba ete bino bozela bokomona bato pasa banda ko kritike bango azali koloba kaka ke boya kokota na masuwa bato baza koseka mais tomoni esika fingaki te botika ko confondre ba maloba ya nzambe bokomi kozwa kaka soko sali mwa bêtise na yo okoki koluka référence ya parole de Dieu moko boye oyo ezali kosala nete kokana na makambo oyo oza koloba olobi ete botala pe na ntango babo ezalaki bokomi nde siko kobombana na maloba ya nzambe ntango nzambe abandaki koloba ba maloba na basali na ye ya kala azalaka koloba yango na ntina mpe ezalaka na bacirconstance mais lelo oyo bino bokomi kozwa bamaloba na mpona koloba ezali ata na bacirconstance moko te bozali kozwa kaka bamakambo mpona sentiment nzambe mpe alobaki bo estce ntango nzambe alobaki na Noé ou bien nzambe alobaki na moto boye ya kala oyebi circonstance nini oyo nzambe alobaki alors yo ye kokutana na circonstance ya makambo ya Congo okomi kozwa baréférence wana mpona koloba ete nzambe mpe asalaki bonga mpe nasala boye ezali mawa mingi mpona bino yango tolobi ete bakongole boyeba ete bishop oyo azali escro azali moyibi bandeko azali escro oyo nyonso bozali komona bapemo oyo azali kobimisa ezali mpona ndeko na ye moluba Tshisekedi azali koboma nzoto mpona Tshisekedi ezali pamba te Jean-Pierre Bemba rataka baélection tomoni esika alelaka boye te ke apasola babilamba tomonaki yango bakangi Jean-Pierre Bemba me batie na CPI tomoni esika Chatumba alelaka boye te mais ntango ye komona ndeko na ye kasa ye tala ndenge ye kotelema tala tozali bazoba te bamalédiction na yo ezali sans effet kobeta retour epai na yo moko mpe moto ya boye bandeko soki bokebi te akoki mpe kozwa liboma na poto na babiloko azali kosala olingi kokende komodire donc mpona ye azali komodire mokili mobimba na kati ya Congo mpona nini mpona kaka nini mpona Tshisekedi azwa bokonzi mais finalement yo bishop oyo Chatumba lelo ozali kofungola monoko lokola ngubu mpona koloba ete
Lumumba azalaka bo oza penza yo muluba oyo oza na courage ya kotanga kombo ya Lumumba. Muluba oyo tata ya muluba ya Chatumba yo oza na courage ya kotanga kombo ya Lumumba. Tango yo oza kotanga kombo ya Lumumba. Oza koyoka ta ngai na monoko na yo te. Mais moto yo oza kotanga kombo ya Lumumba oza koloba ete yo nde Nzambe nde aponi po azala mokonzi. Oyebi te yende moto participaka na liwa ya Lumumba. Yo yebi ba makambo Tshisekedi asala te na Congo. Oyo lelo bozali kolinga kobimisa ye mosantu. Boyebi ba makambo Tshisekedi asala te. Apesa ordre po baboma ba Anania signature na ye. Ba meurtre ebele leka na Congo na tango azalaka pene ya Mobutu. Ye kaka moto nde azalaka auteur ya ba makambo wana. Nde bozali kobenga ye parfait. Yo tata Chatumba yo lingi ko apprendre ba Congolais nini. Yo ozali wana po yebi histoire ya Congo te. Histoire ya Congo na yo za ko bandaka soko tali bien. Yo ozali kaka wana ya ko tourner kaka na kombo ya Dina Bala, Nzambe ya Dina Bala. Na sajikulu ba boye na kombo ya Nzambe ya Dina Bala. Kaka wana nde kaka obino boyebi. Mais na makambo ya histoire ya Congo yebi yango pe malamu te. Yo lelo ozali koloba. Yo Chatumba oyo ozali koganga. Ozali koloba mais tala moto na yo tata na bino Tshisekedi. Bato ya azali ko encadrer bazali na UDPS. Ba Roger Lumbala, yo nani Chatumba. Yo yebi te ke Roger Lumbala tango ozali ko ganga 8 millions de morts maman. Yo yebi te ke ba Roger Lumbala bazalaka bato oyo bazalaka côté ya est kuna. Oyo ba participer na ba crime oyo lelo bazali koloba ba 6 millions de morts. Oyebi yango te. Yo zali bozali kozwa bato nyonso donc lele komi ete ata moto abomaki ne bato na Congo asalaki mabe soki aye kote na bino ale bosali neti bosali bobombi mabe na ye ale bozali kondane kaka bato mosusu bomoni boza nde mitema mabe bozali nde mitema mabe yango nete bandeko ata soki otali pasteur oyo soki bishop Chatumba botala kaka na elobeli na ye ozomona kaka azali rancunier motema mabe azali na motema mabe kati na ye motema ya likundu oyo bamitema ya boelingaka te baninga mosusu bazwa mais eloko ezali kosala wana azali koboma nzoto mpo na kasa ye ndeko na ye omoni na Canada te na Canada tala ndenge baluba ebele batelemi mpo na nini Tshisekedi ntango ya Jean-Pierre Bemba batelemaka boye mpo na koyebisa bino ete bandeko bato na bato bazali koluka baintere na bango mais ndenge ezali wana bakozwa pe bokonzi yango te lokola bango bazali kolinga ko négliger prophétie ya papa Simon Kimbango alobaka depuis kala bayebaka ete oyo nyonso bazali kosala ezali pamba bakozwa pe bokonzi yango te mais Chatumba oyo tozali kosenga na ndeko apesaki biso nouvelle ndeko tindela biso ba information na ye oyebisa biso lisolo yango malamu ndenge nini akendeki kolongola zemi ya mwana ya 18 ans na Congo yebisa biso histoire yango malamu zwa ba information pesa biso radio Zoomel 1000 tokotanda ye likolo ya motalaka lokola ye azali koloba mabe ya bato yebisa biso topesa ba information ndenge akendeki kolongola zemi ya mwana ya 18 ans kuna na Congo otie mwana bato zemi bota mais siko komi koloba ete pona nazali mosali ya Nzambe oke kolongola ye zemi obomi moto mobimba omoni te kozali pe criminel aza koyela bote pe Nzambe ya Dina Bala Nzambe ya Dina Bala yo kanisi Nzambe ya Dina Bala Nzambe na bino wana lokuta wana oyo bino baluba bozali soki bokuta tala ba passer ya boyeko bazalaka pe na kindoki okoyeba te azangi kindoki te tatoyo azali na kindoki yo ozomona moto mobimba azali koloba kaka nazali likolo ya bapaster nyonso nazali likolo ya bapaster yo nde ozali likolo ya bapaster nyonso oza ta na soni te tata oyo na babilambo oza kokataka banini yo kanisi ete okoinfluence banani oza kosala yango kaka dans le vide mpe boyebi teke bato boza kobomisa na Congo baza kokufa mpo na bino bato ya UDPS bato bayele basi bacomprendre mais oyo nano bacomprendre te nde bazali kokanisa ete bino nde bozali kosala makambo ya malonga na lokuta na bino kaka boye yango na bozali kotourne kaka esika moko tozali koyebisa bino Nzambe azali Nzambe
ndenge ezali nako ba makambo bozali kosala boke banzamba ko kosala pe logo moko ko mona kaka pas a frapper Tshisekedi na binoko akomi donc akangami bien zango loba lisusu te akomi na situation moko boye bino moko bokomi komi tuna menzamba loba ki ete yenda kozala mokonzi situation ekomi ndenge nini nazali koyebisa bino ya solo bandeko bato bazali bato ya lokuta bandeko ifo zala kaka na molimo na yo po yeba ete bato bazali bato ya lokuta pona koloba kaka mbala moko tozali kosoutenir ndeko na biso Kasai Tshisekedi bakomi kolekela na makambo ya nini au Congo 8 millions de morts bandeko makambo ya ba 6 millions ou bien ba 8 millions de morts o bango balobaka boyebi teke ba makambo wana ebanda koloba ba depuis kala mais tomonaki esika Chatumba oyo atelemi mpo aloba te tomonaki esika Chatumba oyo atelemi mpo aganga te kaka lelo lokola moni ete ezalaki likambo ya Tshisekedi nde omoni ale atomboli mapeka nyonso tuna masasamba nyonso eza kobimisa bamotoki mpe azali koya koloba na bato n'importe quoi bona nayo tukudia te banema makambo ezanga ntina kibolole na kibolole papa Roger napesi yo maloba. Merci mingi mama Rosalie pona kopesa ngai maloba. Bandeko babolingo oyo tokoki koloba ete ekomi nde liboma. Ekomi nde liboma pona makambo ya Congo bandeko. Oyo ndenge balobaka ete mutu na mutu akozali koluka sikoyo azo parti na ye ya mosuni. Ezali lisusu likambo ya intérêt ya koloba te ko po bato bazali komona pasi po bato bazali kokufa. Wana ezali kaka banzela o bato bazali kolekela pona kolekisa bato pona kolinga ko convaincre nango bato. Mais likambo bozali komona bandeko ekomi likambo ya baluba nde siko bazali kosala nyonso po ete ndeko na bango buluba azwa bokonzi. Tango Jean-Pierre Bemba a perdre ba élection. Tomoni baluba ya Canada esika batelemaka boye te. Tomoni esika baluba ya Belgique batelemaka boye te. Tomoni baluba ya France esika batelemaka boye te. Bango nyonso tu baluba na baluba kaka. Bandeko bomonaka mosika tala bazwa bino neti bana mikete bishop oyo makambo aza koloba ko eza meme na conformité na makambo ya Nzambe te pe ba malédiction na ye ezali sans effet. Ngai papa Roger nazali koloba yango avec beaucoup de conviction nazali koloba yango ete ba biloko ezali ko maudire bato ezali sans effet. Bandeko nakoyebisa bino eloko moko bolukela biso na Bible kobanda ebandeli tina suka tango Nzambe azalaki koloba ezala na basali ya Nzambe basi babanda ko promettre bato ba malédiction po balobi ete mosali na Nzambe nyonso référence na ye il faut utaka na Bible. Bandeko bolukela biso na ebandeli ya Bible tina suka esika nini bosi bomona ete soki mosali ya Nzambe alingi amodire moto okomi kombo ya moto wana na papier otangi kombo yango 7 fois après okay osumbi pulu bien nyei na nini na toilette après ju kombo na boaki si mobendi nini ekei. Est-ce que boyebisa biso wana ezali liloba ya Nzambe to ezali misala ya mabe ya kibondoki oyo pasteur oyo asalaka bandeko? Mais ezali na basini ya mosusu bino moko ifo bomona ete bato bamakambo bazali kosala ezali ya Nzambe te. Bishop azali mosali na Nzambe te azali bato etala na koyebisa bino ko ba bishop ya boye bazali bato ndenge bomonaka bakangaka pasteur moko boye na croix na cercueil oyo balakisaka na mikolo eleki na babilili oyo pasteur wana azali kokende kobondela bato nzoka nde asalaka yango na misala milili ndenge kaka mpe bishop oyo azali. Bandeko babolingo mbala ya liboso nazo komona ete mosali na Nzambe aza komodire aza koyebisa bato ke ale bokomi kombo na papier botangi 7 fois boke na toilette bosumbi après le bobwaki yango le bobendi mai boyebisa biso wana bénédiction nini ata Jésus alobaki yango te ezala na Ancien Testament Nzambe atikalaka koloba eloko ya bongo te. Alors boyebisa biso bandeko ezali na basini bozali lisusu bana mikete mpona kocomprendre est-ce que wana malédiction nini wana pona koyebisa bino ete bato baza kosala misala na bango na ndenge ya milili bazali koya kobombana na kombo ya liloba ya Nzambe bato ya boye na baeglise na bango ntango bataka bato maboko bazali kotransmettre bango kaka misala ya mabe oyo omonaka ete misala ya mabe eza kowumela kati na moto ye azali kobondela mpona yango mpe azali koprofite mpona koloba ete ndeko ifo kopesaka dimi mpo ete makambo ezali na nzoto na yo ifo Nzambe alobi ete ifo opesaka dimi nde bapaster ya boye soi-disant paster bandeko tomonaka mosika
tala babiloko azali koloba oyo ezali ata na sens te oyo Joseph Kabila ayaki akuti mwasi moko aza kokanga mwana moko aza kokanga nani mama Olive Lembe suki ale mbala moko apesi bato mbote ale bato bazongisi na Swahili mwana na bipapanga na lobaka nini te abimisi munduki abeti ye bandeko ifo ozala kaka zoba mpona kokwara na babiloko ya boye. Mais Dieu merci ba scorpion noir na biso tango de solo laki na bango bayebisi biso balobi histoire wana ezali histoire moko tango babandaki ko monter yango ezalaki pasteur Chatumba na bato mususu balingaki bakomisa histoire wana bapesa yango mutu bapesa yango maboko bapesa yango na makolo balobi babengaki bato moko boye na Kinshasa o bato wana bazali kipeka bato babandaki ko soutenir Tshisekedi ba famille ba komba moko bayebisi bango balobi bino bokozala lokola référence soki tango mosusu tolobi likambo oyo awa bino tokobanda kopesa nimero na bino bato babengaka bino boloba boye donc ezali babiloko moko monte vraiment tozali kopesa merci mingi na bascorpion noir na biso bazali na France bozali kotravaille makasi mpe toyebi ete ndenge ezali wana tokolonga koya kokosa kodistraire bapepe congolais. Pourquoi bamasolo ya lokute ezanga ntina mpona nini bino bato oyo bolingi kosalela baage na bino te bolingi komitikala kaka lokola bana mike lelo na poto bato mingi batikali kaka lokola bana mike bandeko ye Chatumba oyo azali koloba molimo ebongo Chatumba yebisa biso nzambe azali koloba nini mpona reconstruction ya Congo ye azali kotalisa kaka ndenge ozali komodire bato ndenge ye azali kotalisa kaka ndenge ozali koboma nzoto mpona ndeko na yo moluba mpona azwa bokonzi na Congo ebongo mpona reconstruction ya Congo nzambe azali koloba nini mpona congolais nyonso tu oyo akoki kosala mpona mboka na biso tala botika baje bozali kosala toyebi na biso bozali kosala ezali na yango liti ya baluba oyo bozali kobunda mpona tata na bino Tshisekedi toyebi yango botika kodistraire bato oyo bazali baignorant nde baza kocomprendre te congolais yaka kocomprendre nde na retard. C'est ça le problème. Ezali mawa mingi pe pasi okomona moto mobi bazali koya pe bishop bazali koloba bishop ngai nazali koloba bandeko ngai nazali koloba yango etanke ngai nazali na nguya oyo mpenza bapesi ngai nazongiseli bali kote ya bishop oyo nani soki Chatumba soi-disant bishop nazali mpe komodiri yo lokola yo ozali koloba ozali komo ngai mpe nazali komodiri yo au nom de Jésus misala na yo ozali koloba makambo ozali koloba sans effet ekosala eloko moko te ngai mpe na modiri misala na yo ya mabe na modiri yango au nom de Jésus. Yoko mona moto mobima za koloba na bato bokende na toilette bosumba ale bozui papier bokomi kombo ya moto cette fois otangi yango boite oke wana ezali bamisala ya banganga oyo tobanda komona kuna na Congo pepe congolais ifo bona mukanga ifo koyebaka moto na maloba na nzambe aza kolakisa biso basimie ya bato yango ndenge bazali oyo azali mosali na nzambe te azali mosali ya molili azali mosali ya molili yango tozali koloba biso ngai ndenge nazali koloba papa Roger ndenge nazali koloba nazali koyebisa yo bishop soi-disant bishop ya nzala bishop ya chanana nazali koloba na yo nazongiseli yo misala na yo mabe nyonso ozali kotransmettre na bato au nom de Jésus oyo ngai nazali kokwara na ndenge ya solo nazongiseli yo misala na yo na mabe nyonso tu au nom de Jésus esala kaka kati na bomoto na yo et détruit bomoto na yo moko et bebisa bomoto na yo moko soko ozali na bamisala na yo ya kibondoki wana etourne contre yo mpe nazali koloba yango ngai nazali wana nazali mosali nazali moto oyo nzambe apesi ngai mpe pouvoir oyo bapesa ngai yango depuis 2000 ans likolo na ngomba na Golgotha na pouvoir wana nzambe apesaki nazali koloba ete misala na yo nyonso ya mabe oyo ozali kolinga kotransmettre yango na bato nazongiseli yango epe na yo moko au nom de Jésus mpe soki bato bakebi te yo kotelingana yo kobela liboma ana poto mpe bato bakokomprendre ete ozalaki mosali na nzambe na lokuta bolingi kodistraire bato pour rien yebaka ete na ntango oyo ngai papa Roger nazali koloba yango nazongiseli yo bamisala na yo nyonso ya mabe au nom de Jésus ezala bakombo oyo nyonso okomaki oyo obolaki na toilette mpona kobebisa misala ya baninga kobebisa bavi ya bato nazali koloba yango au nom de Jésus nakei kokundola yango mpe nabimisi yango nazongisi yango na kati na yo mpe na kati na libota na yo au nom de Jésus esala kaka kati na libota na yo kibondoki oyo ozali na yango ezonga kaka kati na yo misala na yo ya kibondoki ezonga kaka epai na yo au nom de Jésus
bande ko ba bolingo to zala lisusu distraité to keba na misala o bato bazali ko sala lelo lito pasteur o bozali ko mona soki soit disant bishop Chatumba ezali lito azali ko boma nzoto pona ndeko na ye muluba ezali clair ndeko oya ta soki ba biso te yo moko tala mais bakomi ko tiengo souffert mais makambo ya Congo ko laksa badon mais bandeko yelo Chatumba wana azali koloba soki azali koloba likambo ya ba millions de morts ba kufa na est mais na ko sekaye to ko sekaye pona nini moto azali ko travailler na kati ya IDPS na kombo ya Roger Lumbala azalaka na côté ya est na rébellion boyebi ba makambo bango basala boyebi ba makambo bango basala na côté ya est mais lelo kobi moto ya IDPS nde bozali koloba ete yende moto malamu bango nyoso ba participer na ba crime na est bandeko tala ba accusation na bino oko ezali sans effet nazali ko yebisa bino pote bozali ko linga ko ignorer ba makambo mosusu pona ko pesa bénéfice na eloko bino bozolinga mais sans effet ba malédiction nyoso tu oyo Chatumba oyo soit disant bishop Chatumba oyo azali ko tine pe ya bato nazali ko loba au nom de Jésus au nom de Dieu oyo sala mokili na pouvoir oyo pesa ngai depuis e bandeli ya mokili nazali ko bimisa yango nyoso nazali ko zongisela ye moko bishop soit disant bishop Chatumba au nom de Jésus et que ne ko sala misala na kati na bo moine pe na libota na ye et pozota congolais mon côté au nom de Jésus pe bokomona yango bokomona yango nazali na kati na kondima bokomona yango makambo ekokomela bishop Chatumba bokomona yango nazali na kati na kondima Jésus alobaki ete soko ozali na kondima liloba oyo koloba ekokokisama yango na kondima nazali na yango nalobi ete ba malédiction nyonso to Chatumba azali ko prévoir oyo préparer ki oyo tindaki epai ya bato po ete ezwa bango na tei kokundola yango na zongiseli yango ye moko au nom de Jésus esala kati na ye mpe na libota na ye Mama Rosalie na zongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger pona kozongisela ngai maloba. Ngai pe sans plus tarder bandeko kaka na nguya oyo. Ye moko nzambe apesaki biso. Oyo abimisaki na mopepe na ye moko alobi ete na pesi bino nguya ko telemela ba scorpion ya ko telemela milimo mabe na tango oyo pe ngai mama Rosalie. Nazali ko telemela milimo nyonso to ya malédiction oyo tata oyo na kombo ya soit disant bishop Chatumba. Oya asilaki ko loba pona bato ngai nazali ko telemela ko kundola yango esika nyonso tu ye akendeki ko implanter yango na kundoli yango pe na zongiseli ye moko na libota na ye mobimba au nom de Jésus ba malédiction na nyonso esala kaka na kati na libota na ye moko pe esala kaka kati na ye moko OK congolais oyo yazali ko tindela ba malédiction jamais ba kozala éteint na babozoba oyo tato azali kosala au nom de Jésus na lobi ete ba malédiction na ezonga kaka epai na ye moko oyo nyonso ba effort azali kosala pona nini pona ndeko na ye muluba toyebi yango meme ba pasteur oyo bazali kuna na nini na Canada ebele baluba batelemi toyebi yango ekomi nde liti ya baluba toyebi yango botika kokosa bato ba peuple congolais bolamuka Bola muka bandeko toko pasa mati wapi oyo ezali liti ya baluba ezali lisusu liti ya Congo te liti ya bakasaye bon mikosa te bo telema yango na tango oyo biso tozongiseli ba malédiction nyonso to tato ya salaki tozongiseli yango epai na ye yozomona mosali na nzambe mbala ya liboso na mokili na mona ete mosali na nzambe alobi ete okomi kombo ya moto na papier otangi kombo yango certificat na toilette osumbini ye pe okamati obwaki yango bendi maibandeko wana eza kibondoki te wana eza kibondoki soki oluki na verset oluki na bible ebandeli ti na suko komona te sika nzambe alobi ete koma kombo ya moto na papier okeyo osumbini ye bien pulupulu après ozwi yango okeyo obwaki na chasse d'eau obendi alesima nini ekei bomoni ndenge ezali kindoki yango na tolobi ete ba malédiction na ye nyonso to asala tokundoli yango au nom de Jésus pe tozongiseli kaka ye moko na bomoi na ye pe esala na kati na libota na ye au nom de Jésus na ba makambo ya lokuta oyo azali koya na yango mpona kokosa sala liti na yo mpona ndeko na yo muluba me tika kosala makambo ya lokuta mpona kolinga konuire bavi ya bato na ndenge ya kibondoki na yo
yo zela bazali kotindela biso rapport ya mwana ya mwasi yo longolaki zemi kuna na Congo ntango ekoya na banzi ete tokobeta lisolo ya na malamu yo Pasteur Mobimba mwana mwasi azwi zemi tika zemi ekola mpona nini okendeki kolongola yango mpo mona ete yo mpo ozali kaka criminel bandeko babolingo sikoyo tokotiela bino intégralité ya émission oyo ya tata oyo botala ndenge makambo alobaki botala bageste bandai kosala mpona kolakisa ete azali ye moko na kati na bondoki mpe tolobi ete bondoki na ye ezonga kaka epai na ye moko au nom de Jésus tomodire ye au nom de Jésus tomodire misala na ye ya mabe au nom de Jésus ye azali koloba na kombo ya nzambe ya dina bala me biso tolobi ete na kombo ya nzambe azali na bomoi oyo asala mokili ebandeli na ebandeli nti na suka nde tolobi ete sans effet misala na ye ezonga kaka epai na ye moko ya mabe ezonga kaka epai na ye moko au nom de Jésus ye amodire bato na kombo ya nzambe ya dina bala me biso tomodire ye na kombo ya nzambe oyo asala mokili oyo azali koexiste oyo azali nzambe ya circonstance mpe ya temps tomodire tozwi misala na ye tozongisi yango epai na ye moko esala kaka epai na ye moko au nom de Jésus papa Botamba tiela biso intégralité ya ba image na oyo tata oyo alobaki na babozoba nyonso azali komimona neti ye azali bishop aleki ba bishop nyonso nzoka nde azali koyeba teke azali moto oyo bazali kobenga ete mosali na nzambe na molili ba image s'il vous plaît papa Botamba. Bonjour chers amis téléspectateurs, chers Congolais, Congolaises, vous en tout cas qui nous aimez bien, et vous qui suivez cette émission Kazarima Live sur votre site chrétien préféré, votre site chrétien www.kazarima.fr. Voilà, je suis très heureuse encore de me retrouver une fois de plus devant vos postes de télévision, vos postes d'ordinateur. Que Dieu vous bénisse abondamment de prendre de votre temps pour pouvoir suivre cette émission. Eh bien, aujourd'hui, je reçois pour la seconde fois un homme de Dieu que j'avais reçu la dernière fois en tout cas, mais l'émission s'est arrêtée en queue de poisson, si je peux le dire ainsi. Aujourd'hui, je le reçois encore pour vous, pour pouvoir terminer l'émission que nous avions commencé. Eh bien, pour ne pas être encore une fois de plus très longue dans ma présentation, cet homme de Dieu, c'est le bishop Chatumba. Alors, nous allons passer, sans attendre, aux questions. Bonjour, bishop. Bonjour, maman. Toyambi sous les lots, c'est vrai, émission précédente, c'est quoi qui n'a que le poisson, parce que comment qui est vraiment très monté par rapport à la situation, ils ont les Kambo Cannabis au Congo. Alors, pour tout cas, on a ma question à Bisso. Oyaki, ou s'est présenté en tant que Mokondi, la pastorale. Homme de Dieu est belé, c'est là qui n'a langage ou la tu es belé aussi, fidèle et belé, c'est là qui n'a monté. Mais surtout, tu es basiko lelo. Pourquoi le baki n'est pas là? Merci, maman. Ce qui est bon, là, qui a une intervention dans le baki Mokondi pastoral. Parce que Nazali, en dehors de ce cadre-là, mais je reconnais que Namboka Navandi, organisation Ezali, écossais, pastorale congolaise, Ezali, et je suis membre de part et d'autre, mais il y a un cadre pastoral. Yango na Tiaki Yango Pembeni, c'est donc des gens que je considère et je respecte beaucoup, leurs dirigeants, nos dirigeants de la pastorale et de l'écossais, mais il y a un cadre où on a dit, Nayaki Awa. Na po na ngai selon recommandation divine en tant que bishop Chatumba charismatique nalbaki naza mokonzi ezali terme ya engagement nanga yango nzamba lobi nanga oza mokonzi ezali ko booster système nyonso oyo ezali kozala ko diriger église dans le monde, surtout église évangélique de réveil dans le monde. Système on ezala booster pour ba passer nyonso place nyonso baza bazwa conscience, il y a ampleur, il y a une situation déplorable
oui c'est dit koleka na mboka na biso plus de 6 millions de morts 8 millions de morts et salmi na mboka ba shebeya ba kufa ba boma bango tomoni ba arma matungulu ba boma bango tomoni petit Cédric ko simolé tomoni na Tunisie mon pas simolé révolution ekoti Ben Ali Hakimi mais et pas na biso Cédric un jeune garçon plein d'avenir akika kaboye akufi biso ba pasteur vous devrez savoir biso ba pasteur et nous les pasteurs nous avons conclu des alliances contre la nature avec les pouvoirs en place pour trahir notre peuple. Voilà pourquoi je suis venu dans cette peau, dans cette carapace, armé d'une grande colère, pour réveiller les Congolais, booster ces mouvements. C'est la raison pour laquelle j'ai commencé cette initiative à beaucoup de risques pour dire aux Congolais, place nous sur Bozali, que Chebeya Koufi Bambati, Adia Koufi, Chebeya Moussous, Babotama, Nakoloba, 6 millions, 8 millions de morts, Koufi. Vous devrez savoir, na minito, naissance, Moussou, c'est Salama, Cédric accueilli Bambati, Cédric Moussou, Botama na minito, Belé, éparpillé, prêt à la mort, prêt à être immolé. Toko bange lokote, yamuri na mibena ki mokonzi. Moutonyo se place yon sosani. Asani pasteur, loko la ngai na Bible. Et loko ne tout à qui est, ça qui est passé. Aïba qui n'a pas qui passe, mais je ne peux jamais engager un pasteur. Un pasteur coûte cher à son engagement. Je ne peux pas engager un pasteur. Les pasteurs sont engagés par Dieu par rapport à leurs diverses responsabilités. Je ne peux jamais engager un pasteur. C'est une façon de parler. Le parler de Tchatoba, une façon de parler. Booster les pasteurs pour qu'ils prennent conscience que nous avons fait des alliances contre nature. Nous avons hypothéqué notre pays. Tokoti, Tolungwe, Moussana Biso, il y a pasteur. Il y a copetre. Tokeko Salango, Moussalango, Tokeko Sala, relation à ma politicien, ma politicien, ma Kosibiso. Et ça, le cola, il se retrouver dans la politique. Ils étaient entraînés par nos frères, soi-disant autres pasteurs. Les gens se retrouver nulle part. Nous savons tous, Moutasala Misana Naye, Asala Misana Basoni Wana, Batusa Basala Misana Bango, Bakenda, Basoba Komo, Basala Lanzab, même Bagdedine Sunion Swan, Basala Lanzab, Bakenda, Dieu a tout donné. Mais voilà, un parachutage d'un frère qui n'est même pas de nous, des nôtres. Un frère appelé Ngoyi Mulunda. Regarde-moi bien. Je te connais. Rappelle-toi na Panzi. Avenue Panzi numéro 161. Nangiringiri. On sait qu'il y a un lupango à une église. Place ngana saki ko vanda na lupango ya Ngiringiri. 161 na Panzi. Na 91. On sait qu'il y a wana. Et pas passer le Chabouina. Rappelle-toi. Ça existe jusqu'aujourd'hui. Tu as été chassé, excommunié de l'église. On sait qu'il frère Ngori. Tu as perturbé cette église. Babenanayo. On sait qu'il ni pasteur, ni diacre. Obima. Ok, nous se retrouvons à Kenya. Les mêmes sont dans la musée Kabila. On commence pasteur Ngoyi Mulunda. Pour nuire l'image de l'église. Nuire l'image. Il y a pas tout ça qui coule là. On sait qu'il faut envier Bango. On est même ou entraîner Bango dans la politique. Bah devient mission à Nzambe. Bah entraîner l'église à l'apostasie, à l'idolâtrie, à la destruction. L'église devient mission nango. Lelo, botiki bango, bah comme il part. Vous les avez souillés. Mukuna wana. À ça le niveau nini, il y a que ça la politique. Mukuna kenda classe wapi. Mais bon entraîner Mukuna côté la politique. Mukuna tanga wapi. Voilà lelo, un père qui a des églises au travers le monde. Comme qu'on touche un autre, ridiculisé, humilié, profané. Puisque la séduction politique. Bino ba politicien bosa le moussana na bino. Mais pour cette fois-ci, nous sommes essuyés par vous. Vous devrez savoir d'une part, nous sommes frères. Nous avons servi un même Dieu. Nous les récupérerons. Mais Bino, Batuboteki Congo na Rwanda. Chebeya Koufi, Cédric Immolé. Oh, l'or mongo yo, l'or mongo. Tosumi ba cassette na yo. Oyem biso.
oyi kuzo mwana mukakende kokanga mwasi Kabila suki Kabila bomiye puisque alobi lingala bino bakino bozomona eloko te bozomona eloko te complot esalami na Kisasa baofficier militaire nyonso ya Mangala bakomite bango bazolongola bango na Kisasa bakotina bango na intérieur na minito bokende l'inter bokende le memling c'est plein des autorités rwandais bakozwa bakonsa la conquête à Kisasa bakozwa tous les postes à commandement. Vous allez pleurer et vous allez regretter. Voilà la cadre nini nabaki na samo konzi. Merci beaucoup Bishop, mais on dit quand même qu'on soulever le roman qu'on important et puis qu'on choquer aussi les chrétiens et belé et puis pas seulement les chrétiens parce que où tu autant à combat sur leur bon. Ma fille on est indigné. Est-ce que ça m'a solo? Makamo solo. Le roman a zumwa na quartier. Une pauvre fille à Kangarasuki. Oh, maman Olive azana posa bakangesuki. Azumwa na batu. Ake bakangesuki. Mwana azokangasuki. Kabila ye na ndako. Apesi batu mbote na Swahili. Mwana bia papa, ngalo bakalanga Swahili te. Kabila azumu munduki na ye. Abetu mwana masasi ta. Po alobi lingala. Bazu babwaki bembe na ibale. Ah! Mais les solos n'est bimine. Papa, nous allons partout, Bendik bakomi partout. Même nanda kwa Kabila. Bendik bakomi. Nanda kwa Kabila. Kabila ko comprendre te. Nako lo bakolo musali na nzambe. Munduki oyo. Ekuta ki na ndako ya Kabila Laurent. Ebumaki Kabila Laurent na mesa. Munduki wana. Eza nanda kwa Kabila. Kanambe. Hippolyte. Munduki wana eza na ndako na yo. Munduki wana eza sima na yo. Nako komande yango. Molimo yelataka. Mutu wana oya kote na ndako wana. Abuma Kabila Laurent. Munduki wana eza musika na yo te. Likoro na ngai mafuta ezali. Je suis loin pour te dire ça. Et je n'ai pas peur pour te le dire. Nasina motema na ngai se kufi. Nasina hypothéquer nzoto. Nakobanga te bashebeye basi babotama bachatuma basi babotama bokoki ko arrêter bango te bokoki ko stopper bango te Kanambe oko diriger Congo te tu t'appuies sur les musiciens oko diriger Congo te tu t'appuies sur les hommes de théâtre oko diriger Congo te tu t'appuies sur les pasteurs corrompus comme des Denilès. Ils ne représentent rien. Ce sont des gouttes d'eau dans l'océan. Bako représenter nos côtés. Bako devient mission église. Merci Bishop, merci. C'est vrai entendre tout ce qui se passe. Ça nous émeut tous. Même ces personnes qui nous regardent, les Babengaki, ils ont pleuré par rapport à l'émission précédente. Mais moi je voudrais savoir, Lelo Oye n'a pu. Oh, pile oyo ndenge bomoni nakoloba place nyonso congolais azali congolais ya mwasi congolais ya mwasi to congolais ya mobali place nyonso boza mukolo moko te totikala koleka babonane lokola bonane ya turo oyo elamba oyo naza na kati ya poto na kati ya mikili place bilamba ezalaka eza recommandation ya nzambe nakoki kotelema liboso na bino na esengo te na cravate te na costume te eloko elamba epasuki ezali mpe motema na ngai epasuki fois passé bomonaki ngai bato oyo bamosusu baleli bamosusu bakamwe bamosusu batelemeli mais bayebi te ekomama na Bible na Esaïe chapitre 20 verset 2 à 3 nzambe alobi na prophète Esaïe Syrien akozwa bana ya baéthiopien na baégyptien bakotambola mutakala lokola musali na ngai atamboli mutakala nazali musali na nzambe kotambola mutakala eza biblique yango loboni bilambo ya kopasuka ezali mutakala
biso basi ya ba mama na biso baboti biso toza ba africain toza ba bantu respect d'une femme ezali fondamental fondement de notre société fondement de nos traditions lelo kanambe na ba soda zimbabwéen na ba soda rwandais burundais bakoti des gens sans mers baprofane basi babomi bapasuli bango mabomu bapasuli bango banzoto na bango basi yango zo na biambo yo pasuki ezali kuna sedekli akanda ngai musali na nzambe na lati onction oyo ezalaki na ezali na tango wana pour s'adresser au roi au prince aux dirigeants du monde et particulièrement à ces imposteurs tricheurs des scrutins, ce qui empêche que la démocratie soit installée au Congo. Démocratie, et ça c'est ce que tu t'es. Démocratie, et ça dit, ma pasteur, imposteur, démocratie, et ça mon pépé, et ça mon pépé, et si il y a, ton Congo fait du la démocratie, tu sais que Dieu te dit, par le peuple congolais, comme président de la République, ton ennemi, Kokoufa, pour la démocratie, et c'est établi le Congo. Beaucoup empêché la démocratie. Kabila, Kanambe, avec Kofi, avec Wera, beaucoup Kokoate, Tala, Yo Mende, Nazali Kolakeno sous ma bête de nouveau, Nakolobana yo, Nayondo Yumulunda, Bino, Mabele, ezali kofungwama bozali kokota nakopesa mitindo na congolais oyo nyonso ya mokili na États-Unis place bazali na Rennes Patrick bazali kuna na Tchécoslovaquie na Prague Charlie bazali na Angleterre ndenge boza kobenga commandant général nyonso oh bozali kobenga pona lete oyo tokoti tokozonga simate. Je suis déterminé. Ata ko lelo na kufi lelo. Ba chatumba basiba botama. Chatumba oyo zanzoto. Mais chatumba za esprit. Boko bu esprit te. Ya ngono zo bilamba ko pasuka. Boko bu esprit te. Bilamba oyo pasuka. E ko lumba na nzoto nanga. Mukolo Congo. E ko koma na kilia. Mais Kanambe. Naba akonite na onyoso. Oko dirige Congo te nakoloba na yo bosi boye kotia ambassadeur na bino oyo boye kotia na molili boye kotia na kobanga yo ambassadeur unique nakoloba na yo tala ba papa muke wana bakokosa yo bishop wana ye na yo awuti na Félix des États-Unis yilunga oyebinga bien homme charismatique. Je m'adresse à toi na Félix place Ozali Yilunga, oye awa na mulili, pona kotia, ambassadeur na bino ya lukuta. Boko mona bakambo kosalema. Tozana mboka oyo. Message na zako lancé. Ba Congolais yo subo telema. Awa na Paris, na Belgique. Place yo tozali déjà organisé. Nendo boso na ngai boy. Ba chatu ba siba botabi partout. Na zanga ibo côté. Boko sana di bon matin. Kena kokufa. Boko sana di bon matin. Nazali kofungola mabele. Basimeteri nyos nazina pesi mitindo ese fungwami mutu akosakana ndenge bozotinda message na bino ba menace na telefone na nga tobanga bimposter oyo te na pesi merci lisusu na ba musulman ya France ndenge batelemi na frère Ngoyi Hassan président ya ba musulman ya France lokola si batelemi biso tout tokotina mulinya ba combattant bokokoka te na kopesa bino prochainement liste ya ba passé no so collabo ya mboka oyo France naza déjà nango mais nazolo yo papa muke kon kanisa te que c'est un père parti état oyo toza na kata démocratie ba manœuvre dilatoire oyo sosali kosali ya butu minda ezali mikolo na yo 27 décembre à 19h42. Bonsoir, je m'appelle M. Alain. Donc j'appelle pour Pasteur Bichop Tchatumba.
na ndenge auti kolamusa biso na ndenge kapona ye ba église na ye nakomi mundimi na ye a partir lelo nakomi mundimi na ye esika sambelaka ngai nakokende kuna ndenge amotive nga mpona kolobela paster ya lukuta wana Denis Lesa nzambe asunga ye na barésistance oyo akopesaka biso mpona bacourage boye. Merci, à bientôt, c'est Anne Moulumba. Touti koyokisa yo Bishop message ya ndeko oyo Alain Moulumba, je crois bien, qui a appelé pour vous encourager. C'est vrai, beaucoup de gens nous appellent aussi, bazoti kaba message na répondeur na biso pour nous encourager, mosusu pour nous condamner, mosusu pour nous finga. Mais qu'est-ce que ça vous fait en fait, bah message à boy? Naza koloba lokola musali na nzambe na ibi ke tango na bandi bitumba oyo tango muri musantu ilatinga ipona banda bitumba oyo na iba kike nzela bambiche ezali il y a beaucoup de traîtres de collabos qui s'élèveront bato baza contre démocratie na Congo baza belé baza ko menacer na ba téléphone mais na lobi na kobanga te. Je suis déjà engagé. Je suis déjà engagé. Mutu nyonso numéro na nga téléphone yanga eza koleka ko défiler. Soki okozwa téléphone pour continuer menace na yo na kotanga kombo na yo na kopesa kombo église na yo ekotikala na archive ya congolais nyonso na mokili puisque bitumo nazobunda eza pona tata na ngai te eza bitumba baluba te boko benga ngai muluba nga j'ai déjà transcendé ces clivages naza muluba te naza mukongo te naza muswahili te naza mungala te naza congolais. L'église naza kokamba bato bikolo nyonso baza na s'adresser na bango te na eko s'adresser na congolais yo ozali kotelemela nga pour nuire à ma personne. Je te dis, je n'ai pas peur na menace na yo na kobanga te puisque ba passer bazotinda batu ba menacer na téléphone na yebi bango na ko citer ba kombo na bango na ko citer bino ba collabo na ko citer bino na ko banga mutute. Je suis déjà engagé na ko reculer te pona bande ko le belé ba binga na monde entier na ba binga na Paris na lobby. Merci. Bon courage à la lutte. Bon une place église na ngeza na Courneuve, na hôtel de ville à Courneuve. Na place à Tramway, na lupango franc priwana. Na zo bangate. Adresse na ngeza de komutio so muni yango. Na kobange le côté. Menace de mort. Na sina zui. Mais bilambe pasuki. Na lancé appel na monde entier. Place yusu congolais azali. Bonne année oyo ya le 31. Mutoa diate. Mutoa sepela na nganda te. Mutoa sepela na bar te. Toza na matanga. Toza na matanga ya Congo. Congo. Toza ba gitan te. Gitan c'est un peuple sans terre. Toza ba palestinien te. Un peuple qui a été délogé par la recommandation divine. Nous sommes des Congolais. Notre terre, de nos ancêtres, depuis la conférence de Berlin, bakati bisondelo bisondelo baki na nzambe te comme ba Congolais. On ne mérite pas ça. On ne mérite pas ça. À cause des coltans, à cause des diamants, à cause du uranium. On ne mérite pas ça. À cause de notre chrétienté. On ne mérite pas ça. À cause de nos traditions. On ne mérite pas ça. Nos serres détruites. Nos serres tuées. Profanées. Nous avons des mers à protéger. Nous sommes Congolais pleins de mers. De bonnes cultures et de bonnes traditions. Une femme chez nous c'est sacré. Moi c'est pas une habitude sacré. Oh Kanambe. Oh Kanambe. Oh Kanambe. Nakonela. Maya biso kokita. Nakozo Biblia nzambe. Nakovuka. Nakobenda nzambe. Yabakoko na ngai. Oh. Oh. Mwalimu atina bali na tinai. Peuple congolais. Nous devons sauver la démocratie.
te nzambe nakofongola basimetiere milima bato bakufa na masasa Kabila na trahison ya Denines bapasere kolabo nyonso bapasere moke bakolabo nakoloba ngoi mulunda oyebi ngai tozaki no na panzi 161 na ngelingi na 91 na lupango ngai naseki kovanda eglise ozalaki frère babengana kona eglise excommunié likolo ya mabonza lelo ye okuti bandeko na biso bakosalela nzambe solo batamboli na nzambe na bango ya pasi basali makombo na bango na pasi ngoyo ye okosi bango po Kabila papa amona yo kozali musala nzambe il faut tambola basala na nzambe lelo bakotambola te bamuku na batata modimba basala na église partout na monde respecté baza profané likolo na yo mensonge na yo mais nalobi na yo na fongoli lola na bandaki kote ngoi ozaki koyepa na ngai na panzi 161 na ngelengele oyebi oye aho na Bruxelles avant les élections ovandi na Bruxelles obengi DJ azaki na Autriche avocat DJ aye obengi Gustave na Lyon aye bato zaki na bango na lupango na panzi olobi na Gustave on m'a donné la mission de tricher les élections bopesanga meli bino bato poto tu as dit ça lelo Jean-Pierre Lumbala azaki na yo aza na États-Unis Jean-Pierre aizaki na ndako na ngai na Bobigny na 2006 chez moi asengi ngai prière azonga na Congo akei okotisi bango nyonso na molili ya lukuta nakoloba lokola mosala ya nzambe déjà na 91 na 91 j'étais pasteur ozaki koya kosenga conseil epai na nga lelo otrahi Congo mais lola eza kofungola likolo bana na yo lola eza kofungola likolo mwasi na yo lola ezali kofungwama likolo ya postérité na yo na teye liboso na yo mafuta ya bishop eza likolo na nga na fongoli mabele nakoloba na yo na pesi commandement na kongole nyonso combattant résistant kote na toilette na yo zokombo ya mende zokombo ya ngoi mulunda zokombo ya kanambe cette fois comment la papier na bakombo na bango kende na toilette na yo sokoza na toilette te kende ata na maya kalamu bwaka Bishop siko biso en tant que chrétien bazolanda biso yo oza motei obanda koteya depuis 84 je crois bien mais lelo tozozwa bato ebele bazobenga biso te bino boza bachrétien boloba te. Est-ce que tant total que na mboka na biso tout ça na plus de 8 millions de morts toloba pété tant tozomona mwasi nzoto ya mwasi eza profané toloba te tant tozomona ke ba retrouver 300 personnes ya kokufa va retrouver bango échoué comme ça toloba pété tant tozomona tout tira ba reportage ya hôpital moko boye bana 4 ans va violer bango on a moins 4 ans comme on a moins 4 ans va violer sœur Lise akaka munoko parce que tous ça ba chrétien base il y a destruction bozomona lelo yo et banda ne loko wana depuis tango bisengimana Rwandais tête d'affiche oyaka na mouvement oyo plan et ça la maki banda kana yango ndo somona tina armée na biso lelo armée nationale un certain bisengimana azali général un certain bisengimana azali général tangu Kabila botala na Congo bato basepeli sous critère te ya Kabila comme président basepeli na Congo te et basepeli na Rwanda toza même na image baninga na biso basaki kuna bayi na image ba Rwandais bako sepeli na Congo président abimi na Congo basepeli te mais na Rwanda basepeli bino ba Congolais pour comprendre makambongo et ça dit plan
yango nde bomoni na bainstitution na biso nyonso ezali kaka barwandais baza na bainstitution nyonso internationale baplace ya bacongolais soki okei na bagenève okei na siège ya onu partout ce sont des rwandais bisengi bana pesa bango babourse bakenda kotanga na place na biso yango zona basali sikoyo projet na bango basali 30 millions d'enfants bakontinue bakokata classe bana batanga ata 4 millions bafaire rene une génération mobimba pourtant biso tokozala mokili te génération ezala bourrique bayeba histoire ya mboka te mpo bango bana bango barwandais bakontinue koconquérir ekomate Congo yango zomona même sur le plan des officiers militaires makambo na kuti kolobao baza kolongola bango nyonso koekarte kango bango bakende bazwa baofficier militaire rwandais baya kovanda na Kinshasa bayekola lingala bakozala na mbongo bakobana bana biso ya basi bakobotisa bango bana bango wana nde bakoya kokonza mboka avec les 100 rwandais. C'est ça le plan. Yango somona tueli ezali 350 morts batrouve bango likolo ebale. Ah bandeko na ngai garçon mwana muke bauti koboma ye na kimbangu na kalamu bauti koboma mwana muke na likolo mbongo ne na bamilitaire basa koloba lingala te yo congolais mutozo finga ngana ndako na yo pasteur mutozo finga ngana ndako na yo na ekolo makambo tata na ngai te na ekolo makambo mama na ngai te ngana se kolobela Congo instauration ya démocratie toko mpe na étoile des droits lokola bamboka mususu bino bosa kotelema na bandako na bino oza pasteur si tu n'as pas l'information yakaba renseigner yo oui, que nous luttons pour le Congo. On ne lutte pas pour nous-mêmes, pour nos familles. Violer, cousine na nièce na Afrique du Sud. Denines balobeli yango na kisasa te. Mutu moko famille moko denines balobeli yango na kisasa te. Basala ba télévision. Mais violenter leki na bango, violer bango. Pourquoi parce qu'il y a déjà des alliances contre nature. Ce qu'on pasteur Nayo a dit qu'on s'est levé contre un autre pasteur qui a pris le courage de dénoncer ces choses ignobles. Yo, fundaye, bima pe l'église wana, na pécho mitino, bima l'église wana, ce qu'on pasteur Nayo, aza congolais. Aza côté la démocratie na Congo kanga bisaka bima passer wana asi aza mutu asali déjà alliance contre nature lokola ba papa moke liste zebele na kotangela bino ba komo ba passer wana moke bango ngai chatuma na ko lancer appel na ba combattant nous sommes mokili ngai na kobanga na ngai lisusu te soki boko manga mais mutako si mata suki na ngai te ngai je suis un simple instrument chatumba na ba faiblesse na ngai na mabe na ngai chatumba mais j'ai une mission pour vous dire la vérité. Mais Bishop, répondre à ma question na maté. Merci maman na koloba na ba passer nous sommes mokili mobimba pe ko banda na France na Paris place ngana sa soki tata muto akufi mama muto akufi muto azana matanga ils en attendent, il y a kolela, il y a consolation, ils en attendent fétité. Ceux qui les lobby sont les pasteurs, les faiseurs d'opinion. Tokotika koloba makambo yo. Lokola bezayi basala. Lokola ba neni basala. Ba David ba bundela ba mboka na bango basala. Biso to kanga munoko to salela yango te. Ceux qui osa mundimi. L'église a passé la ningo wa osa congolais. Bima l'église wana nakoloba monde entier yokanga Congo ezala matanga tokoleka na bonane oyo yango na utuko solina petite sœur na ngai alandanga na ibisie leki mboka ezala matanga kolatela mbasika te lia bible lia jeune kende na veye bondela nzambe toletro bonane oyo tokulia te tokulela monde entier tokolela pona bibembe oyo eza na Congo oyo pasuki
Congo yo va déchiré. Congo y a honte, y a opprobre, détruit par Kanambe avec ses pasteurs complices. Namoni mama moko oh naza mutu a théâtre akodeka oh rais babeti ngai lupango te tala rais akomi nzambe bakomo bandoki bopesa ye yango akomi ndoki mena ko benga bakongole nyonso bamusulman bakongole nyonso babouddhiste bakongole nyonso bachrétien baate bapayen mutu nyonso anata esprit ya combat apasolela mba soko kokopasolela mba boye te motema no epasuka puisque Congo aza mutakala Congo emonani toza na pasi eza ntango afeti te tokolela le 31 oyo eza kolela na kolela soko oza na eglize ya paster ya ndenge wana oyo ezali kopekisa yo tozoli makambo ya Cameroun te tozoli makambo ya Côte d'Ivoire te tozoli makambo ya Congolais Congo. Mais répondre à la question, Nangaï. Ah, maman. Dans le mélango, Bible dit pour l'amour des Sion, je ne m'éteindrai point. Pour l'amour de Jérusalem, je ne prendrai jamais du repos. Pour l'amour de Congo, Ezanezaï Awa, Batangango, Ezanezaï Awa, Ezanezaï Awa, ce qui chapitre 60. Ce qui chapitre 60. Ceux qui se sentent botangango binomoko ceux qui se sentent yango na ibité nazali bandeko nangai oh Congo tokokanga monoko te tokolela place nyonso ozali telema tokolela tokotika Congo soki paster na yo atelemeli yo telemela ye bima na église wana Bishop Siko tona posa toyeba bakongolais basebele na minute oyo bamillion bazolanda yo balingi bayeba siko message clé nini oyo oza nango po apporter bango na minute oyo. Message principal c'est la démocratie oyo bakoki koyiba biso na barwandais te démocratie yango nde tozokufela kikasai te bino ozotina message na telefone na nga olobi ke biso bakatange ozwi responsabilité nazozwa numero na yo ya États-Unis naza kopesa ngo na monde entier ti bakozwa yo ozoli bakoza katange olingi bakata katanga bakata akademi Bukama bakata Tigoma Kisangani ekende na Rwanda oza na plaisir ya koloba mais bokozala esclave ya barwandais ozoli bananga chatumba oza kasayen bokata mpe kasai nga chatumba naza kasayen te chatumba naza mukongo te chatumba naza mungala te chatumba ngai nazali congolais nakoloba makambo Congo ekozala indivisible Shebeya akufi likolo ya Congo Armatungulu akufi likolo ya Congo Cédric asimole likolo ya Congo mwana oyo akufi na kimbangu likolo ya Congo plus de 6 millions de morts likolo ya Congo ekozala Congo ekozala plus de 6 millions 8 millions soki tokomi sikoyo na 10 millions soki 10 millions de morts likolo ya bapaster traître de pasteur musicien traître likolo ya 10 000 euros 15 000 euros bino bapaster bozalaki awa bozokende monde entier bozozwa mbongo combien bozozwa mbongo combien yoka sikoyo message nakopesa yo congolais okoma français na mboko ya France kende lelo ezali dernier jour lobi inscris-toi sur la liste électorale pour l'élection en 2012 toko voter Sarkozy te biso tout toza bato Front National tozokende kuna et pas Marie Le Pen bokende pas Sarkozy te puisque yende mutu azali composé Kanambe bino bakongolais baoyo bokomi déjà bafrançais boyoka message na kolancer
na Bruxelles tokovote ba wallon te biso tu ba congolais tokomi ba belge biso tu tokovote ba flamand balobi yango en public tolingi kanambe te message na ngai yango wana bokende bomikomisa massivement na ba liste électorale. La lutte continue. La lutte continue. La lutte continue. Ambassadeur oyo ileka oyo aye. Ya bango ya muyibi. Ambassadeur oyo kocha butu. Na ba bishop ogi. Oye bingai charismatique. Na koloba na yo. Yo ogi. Na Félix des États-Unis. Oyo bingai. Ogi. Ya église le Daman. Oyo bingai homme charismatique. Na Lubumbashi. L'église na yo. Boye na butu. Boye kocha ileka. Nakola kelo mabe. Yo. Ambassadeur oyo nakokanga kozikisa maboko na yo nakokomisa yo sourd nakokomisa yo aveugle kala babibo c'est le malédiction ya adina bala Deutéronome chapitre 28 commanda verset 16 tina 68 malédiction yo swana ekanga tata na yo ekanga mama na yo ekanga yo mwasi na yo na bana oye na moyebi yo papa muke ngai na teya liboso na yo nakola kelo mabe malédiction ekanga yo na kombo na Yesu Masiya na kombo na Yesu Masiya. Bishop, Bible ezoloba na biso ke moto na Nzambe akomodire te mabi bénissez plutôt mais ne maudissez pas. Komi ko maudire non nazali kotanga Bible Deutéronome elobi yango malédiction eza na Bible malédiction na Bible ya verset ni j'ai le pouvoir. La Bible dit ce que vous allez lier sur la terre serait lié dans les cieux. Ce que vous allez délier sur la terre, ça sera délié dans les cieux. Et Jésus-Christ a dit à ses disciples, c'est là pour qui vous allez les libérer sur la terre. Et leurs péchés seraient libérés. C'est là pour qui seront retenus par vous sur la terre. Leurs péchés seront retenus. J'ai le pouvoir et je suis loin pour ça. Deutéronome 28. Nazi malédiction ya koko na biso. Oya loba dinabala. Deutéronome chapitre 28. Commande la verset 16. Tire verset 68. Nyoso. Yoka. Nakolo baboy. Na lancé mandat. Ya cour pénal spirituel. Yowera. Na reine. Na si na déjà place au tiers adresse. Na reine. Déjà Patrick va na reine bazo senayo. Okubushete. Tala bino lokolo bozongi na kisasa. Mandat ya cour pénal spirituel. Et la bino. Bobi mate. Na pesi autorisation. Bino nyonso bato bozana Angola. Ba Emmanuel. Ba petit prince Onésime Samanda. Bino groupe wana mobimba. Bozan ko surveiller bosi ba komi ko kima ba ko Angola. Bo boucher nyonso ezali boucher Schengen bokoya lisusu te totie bato nyonso partout bato Prague bakozela bino bato nyonso bakozela bino tokangi partout puisque boza na manda jibe place oyakao tosi toyebi otokomona place libulu wana place oyaka toyebi déjà toza déjà na badonné nyonso yoku tukofina koloba te puisque d'abord soki sénateur à lokuta yangonde tu as trahi le Congo pour offrir le président élu par le peuple, au soutenir un étranger kanambe, pour yo comme sénateur, qui sénateur na yo, sénateur a liboso na mokili, o yo peuple a kolongola, immunité à sénatorial, et za yo, to kolongolo yango, awa, okoyate, mabulo bo timboli, bozo dinda, bilonyos, tala, bobite, tala, makambo koya isa grave, hein. Congolais, qu'on découragé, non, on va commencer à faire un match ici. Match indé, bandit. Biso va passer, tu continues à dire Camboy. Parce que biso va passer, tu ne pas Kabili à l'Okuta. Si bon, tu zongi, beaucoup mona, beaucoup comprendre, bah, aide, il y a pas banque mondiale. Baso, pas qu'à dire. Baso, qu'à bah, aide. Union européenne, baso, qu'à bah, aide. Bon, découragé, Kabila, qu'on dirige Congo, ma boulou, ba timboli, ba kodinda, ba kozipama. Makamoto Soloba et comment Madikolo ya mabanga de génération en génération Kofi Komone Kotangama
papa on kombo de kotangama wera kombo de kotangama jibe kombo de kotangama bakotanga yo kombo yo Michel Chabang oya ozodi sabatu mu Kristo to kombo de place koteka cassette na yo OK ko sala campagne yo lor mbongo okura na passe ndamba sala ngolu obomba passe ngolu yo ndamba sala yo qu'est-ce que tu as manqué toi OK de ko se compromettre les lots carrière na bino et ko sala na passe bomi kangeli na prison bino prison na bino ezali olungwe soko vandaka na ma campagne pona ekomi prison soko vandaka na yi peine ekomi prison pona bino boza déjà ba prisonnier bolia bomela mais na prison ya Congo Kinshasa bokomona bolamuté mandat d'amener oyo déjà cour pénal spirituel et ça na mikongo na bino bokomona ba ambassadeur nyonso nakoloba na bakombata ya Angleterre d'ailleurs nayebi ke bonyonyoso bakomanda ngando bosi botelema kuno boko ba Patrick bokozonga kutusima te kala ambassadeur tokozela awa eza na Belgique eza na awa ezeli ba ambassadeur oyo basa kotindama na président élu oyo élu par le peuple congolais na sécurité ya novembre 28 novembre 2011 Yewana, nde président, à côté de ce ambassadeur, vous allez reconnu par le peuple congolais. Tana, connaît le peuple congolais, n'a bandi match, oye bandi, et c'est le match bi quoi, tellement, et ça y a koyina, eyina. Tana, les loto kotanga kasavubu, ambien, toko tanga lumumba, ambien, atama be muguto asali kibiso, toko tanga e. Kabila, Laurent, Mouzé, ambien. Mais Kabila fils, Kanambe, Hippolyte, Lelo Chebea, Toko Tangé de génération en génération ambien. Cédric, Toko Tangé de génération en génération ambien. Bah, oui, plus de 6 millions à 8 millions d'habitants tués, peuple congolais. Toko Tangé de génération en génération ambien. Mais yo la mère Mende. Tokotanga yo de génération en génération en mal na bakoko na yo ngoyi mulunda tokotanga yo en mal de génération en génération tango na zolo baba historien baseli kokoma tokotanga bino yo Francis Kalombo en mal de génération en génération wera jibe Kofi Papa Wemba tokotanga bino ba tchala mwana yo tchala mwana ba ngoyi kasange de génération en génération tchala mwana de génération en génération aman ba lorumbongo ba Michel Chabang tokotanga bino de génération en génération aman boko regretter bozana passe mandat d'amener ya cour pénal international spirituel ezako c'est bino ba Congo na bino Congolais place yon sosali asali kobenda kaka chasse 7 fois atangi kombo na Yojibe obwaki o tirer chasse ok na toilette otangi kombo a Kofi de génération en génération o tient na papier o komi o bwaki soko so sali toilette o tient soko sali na toilette te o komi o seli toilette o le mades o le ndem o le fungwa o kena o tient o bwaki o médité digestif au bain de chasse. Bishop, tout ce monde a propos le baki yomoko tout à l'heure, le biki bakosi bango, bakosi ba mukuna, bakosi bakakenza, bakosi pe ba oyo tanga ba kombole ba musicien, bakosi ba comédien. Mais si ko en tant que bande ko na biso, to tika bango kaka bongo, to limbisa bango. Ngai musala na ko sala lokolo musali na nzambe. Ezali akotia ene na mitema ba kongolete naebi d'abord liste ya batu nyonso wana ko banda ba mukuna ba kankenza ba groupe nyonso wana ba mutombo ba soni batu nyonso wana ba kizemina batu nyonso wana sokotali palmarès na bango universitaire ezali compliqué ba yiba politique wapi ba yiba politique te yango de ko sa ba politicien entraîner bango ba jibe mpiana ba Kofi ba tuyoswana ba tangati ba ils ont été entraînés dans un mensonge risque politique yango ils se sont égarés le batika de basana nini
mais soki na koloba nene na koloba boye soki bandeko na biso nyonso wana bazongi basengi peuple pardon batiki kanambe bateni lesi bokoyokanga boteki kanambe na misa bino misato tokokata yango boye te osali boye tokolimbisa bino tokoloba na peuple congolais. Celui qui confesse ses péchés, qui les avoue et qui les délaisse, obtient miséricorde. Et c'est la parole de Dieu. Mais ceux qui bossent en côté, place nous sur Bossani. Ceux qui ont quitté l'action, les nous continuons à Zana Kataboloko. Toti qui ont Bossani, un héros. Oh, Archie. Bon, il vous a la salle. Alors qu'il se bat toute propriété. Alors qu'il se bat toute impactation. Alors qu'il se bat toute prospérité. Alors qu'il se bat toute marche, élégance, gloire. Lélo, il est en train de moisir dans la prison à cause de vous. Un frère bien, de bon cœur. Mais vous devrez savoir, Archie, Tata Archie, tout le monde pour nous, tout le monde, combattre dans le monde entier, place Bozali. Bobo Sana continue Fernando T. Mon premier, ton côté, Bakosi Mata Sukino Yabutute. Puisque Moussala, Oyonda Batina Kuna Mukino Sala, Obandina Longote, Okosala Yango, Nakolo Baboy, Bapaster Onyos, Bamise Onyos, bon aider Kabila T, attendre sa traîne les mensonges et la tricherie. C'est le moment. Botter les mains à Kabila. Bon résister avec des actions concrètes, des déclarations positives. Bon se désolidariser de Kanambe et de sa politique. Peuple, et Koyamba Bino, Bino Yoso Koyamba Biso, Bino na cannabis. Mais quand tu vas t'hasarder, Oyoki émission Nandakunayo, puisqu'on a cité ton nom, tu es collabo. On dit nous, moi émission, contredit, s'élever contre nous. Tu dois savoir, ta fin serait tragique. Mon peuple ma casse. Beaucoup kangangote. Télévision nous soit Kinshasa. Battu nous soit ça qu'on a d'amo. Kango côté les mains. Pour se défendre en mal. Contre ce peuple qui fait la démocratie. On s'est levé contre Tchatumba. Qui est porte-parole. Il y a peuple combattant dans le monde. Peuple chrétien. Peuple musulman. Peuple bouddhiste congolais. On y a tenu pour défendre sa démocratie. On te le mélanga. Tu vas commettre une grosse bêtise. Ça serait irréparable. C'est le moment. Merci beaucoup, Bishop. Tu commis déjà na souka émission na biso. Mot de la fin. Ni no go kopesa peuple congolais aux Olanda. Tozana matanga. Tokolongola bilambo yo. Kanamba ki. Tokoliate, tokomelate. Bonne année oyo. Et que ça différent à bonne année, tu es depuis tant que tu as le monde à Kassabou. C'est différent. Tout ça na matanga. Tu na matanga. Kadambaki. Ba bongoli motema na ba pasteur, ba bongoli motema na ba musicien, ba tiki kanambe, ba tiki traînaye. Bango, ba zibolimbisi. Yango de mot de la fin. Na biso yango. Bino ba toi théâtre. Bino ba toi théâtre. Bozana passe. Boke ko tala biloko moko ezangati. Bako nini 10 000 euros, 5 000 euros. Mais vous avez un poto téléphone, c'est fini pour vous. C'est fini pour vous. Kobandangola, Afrique du Sud. Afrique du Sud, poto, ici. Beaucoup de passe. Beaucoup de mitem. Beaucoup de quota peuple. Bibino sur mon pasteur. Bozo mon quota peuple. Nazo il se bino. Bozo banga kanambe pamba. Il n'est pas puissant. Il n'est pas fort. Il n'est rien. Botala makabozo ko sano banga na bino to mundu ki moko ezate ko sala bino rien. Na ko ebisa bino. Bobo du côté ba théâtre nyonso. Place nyonso théâtre zosa. Producteur mon côté. Producteur mon côté. À produire théâtre. C'est Bishop charismatique Tchatumba. Montako pesa miti nwango. Merci. Bandeko babolingo na banzi ete bino moko boiti kolanda pe boiti komona o ndenge balobaka ya ete moto azali kosala effort pona ndeko na ye muluba oyo azali koboma nzoto pona ete ndeko na ye muluba bandeko
tango ya Jean-Pierre Bemba to mona ka sika tata bimisaka motokiti na se ya masasa mbaboyete to mona sika tata yo alela ka boyete bandeko onyo su bazali ko sala ezali ba comédie ba aventure mais ndenge ezali wana bandeko bokoyeba ete misala na bango oyo ya tata ezali kosala ezali misala ya mabe pe ya kokauka nzambe ya kolakisa yango na nsima ya mikolo pe bokoyeba ete ezalaki teke nzambe moto atindaki ye aloba pe nzambe te moto azalaki koloba na kati na ye azalaki koboma nzoto mpo ete ndeko na ye moluba ezala ata bapaster mingi oyo bozali komona ezala wapi ezala na Canada surtout na Canada baluba batelemi na ndenge ya kosakana te mais bayebaka ete bokozwa kaka libungu tulu po ete Joseph Kabila azali pe président oyo abotami na mikolo ya suka te po ete bino bosakanela bomona ete azali ngoto bobo ndenge ezali wana boyebaka ete tozali kotala bino kaka bozali koganga tozali kotala bino mais bokeba bamanevre na bino bozali kosala eleka dose te soki dose eleki nde wana mpenza bokozwa pe réplique na bino na ndenge ekoki oyo tozali koyebisa bino liseki te tovandi lokola bazoba tozali kotala bino mais tozali kotala limite ya makambo na bino dose eleka te soki dose eleki bokozwa réplique na bino mpe bokopanzana lokola bangungi obe lokola bambinzo bopanzani lokola banzoi mpe moto na moto kimi epai na ye ntango bozali koya bino nyonso esika moko mais ntango biso tokopesa réplique na banzi ete bokopalangana lokola bambinzo to lokola banzoi moto boyaki na nzela moko me bokozonga banzela sambo bandeko babolingo na banzi ete oyo tozalaki na yango wana bapeuple congolais tozali koyebisa na bino ete bozala distrait te po ete distraction ekoti mingi surtout na basali na nzambe nde sikoyo balingi kodistraire sikoyo bapeuple congolais bakomi koya na balokuta na bango nzambe alobi loba kaka ete ngai Chatumba nazali koboma nzoto mpo na ndeko na ngai Tshisekedi Muluba yango nazali koboma nzoto tika kokosaka bato na baprofesi na yo ya lokuta ozali koya o nzambe alobi yo ntango ozali koloba ete baviolaki bato mais soki totali ndeko na yo Tshisekedi na bato yeche na IDPS yo ebitaka ba violer wana bato basalaka ba dégâts bazali na kati ya IDPS Roger Lumbala ebiteke tango azalaki na rébellion na ye c'est le moment oyo ba maman bazalaki violer na S boyebi yango te alors bokoyela biso penza nini ba makambo ya sikoyo bino bokoyebisa biso bokoyela biso nini kaka na bamakambo ya lokuta na baprofesie ya lokuta o nzambe alobi tolobi yango bandeko boyebaka yango ete soi-disant bishop oyo na ntango oyo ko ngai mama Rosalie ndenge elobi kaka papa Roger na nguya oyo mpe nzambe apesaki ngai depuis 2000 po ete biso bapeuple toyebaka te ke nzambe apesa biso nguya nakei kokundola baplan nyonso tu ya mabe oyo osalaki ozali kolakela bato bawerason bajibe mpiano bakofi olomide ngai nakundoli yango nazongiseli yango yo moko au nom de Jésus mpe na libota na yo esala kaka na kati na libota na yo sans effet mpe ndenge ezali wana soki bokebi te bakomona yo okotambola motakala na poto po ete yo ozali kokanisa ete ozali mosali na nzambe me biso tobengi ete ozali mosali ya Belzebul ozali koboma nzoto mpona ndeko na yo Tshisekedi ozali koya kokosela nzambe makambo me bino baluba tosi totimbeli bino boyebaka ete makambo bino bozali koluka bokopeye yango un jour trop cher boyebaka bobosana te oyo bino bobeti kengo ya dondo boyebi position na biso bangala sikoyo tala ngai nazali koloba yango ko na position na biso bangala sikoyo tobandi kotalela bino baluba na lisu moko ya mabe soki bolingi kochanger comportement te bino bapaster oyo bokomona paster oyo Chatumba yo moto ozali koloba yo moto ozali kolinga kotia bato na baincitation yebaka ete yo nde moto na banzi okozwa makambo kaka na poto kokanisa te lokola bato bavandi nie bazali bazoba mingi bazali koloba na cc contre yo mais yebaka ete yo nde okokima pari wana continue kaka na makambo ozali koloba continue kaka komona eloko nini ekoyela yo akoya pe nga mosali yo mosali na nzambe na mwa tolo yango ndire libumwa mwana ngembo azako ya pe ngai na longoli bilamba na kati bilamba makambo ezanga tina bozoba bolole azali kosala ki bolole azali kokanisa ete azali koloba pe mosali na nzambe o azali kosala ezali ki bolole mawa pe pasi
bandeko babolingo oyo tozalaki na yango wana na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino émission monene oyo tozali kobongisa oyo mpona kolakisa bino koma ndenge nini tokotalisa bino bandeko oyo bazalaki na France oyo bakendeki na Congo mpona kolakisa ete balingi mboka na bango bakendeki mpona kopesa implice bandeko bakei kuna mpona kolite contre paludisme oyo babengi bongo malaria. Émission wana tokobongisa yango na pokwa lelo tokolakisa bino pe tokolakisa modeli ya bato balingi mboka. Ezali émission moko tosali yango mpona ba diaspora ba comprendre bolingo ya mboka ekoki kozala ndenge nini. Nde lelo na pokwa tokosala émission wana a partir ya ba 19h nde tokosala yango pe bokozwa yango na sima ya bangunga. Yango na tango oyo tosengi na bino bozala kaka bisika bozali na sima ya bangunga nde tokotalisa bino basango tobombeli bino ya Radio Zumel 1000. Merci. bandeko babolingo na bandi duti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumel1000.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli